Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Bandeko Balandi, tukute na bino lisusu mokolo ya lelo, mokolo ya mardi 30 avril 2024 na kati ya télévision na bino Bosolo télévision à travers programme na ye émission Bosolo na politique yango topesi bino penza mbote bipa ibiso bozali toyebi ete mokolo ya lelo yali mokolo ya le 30 avril oyo République démocratique du Congo azali ko célébrer fête nationale ya enseignement na kati ya mboka na biso po ete mokolo ya lelo penza tozali ko kanisa s'il faut dire mosala oyo balakisi bazali ko sala na kati ya mboka na biso bato bazali ko pesa mateya soki biso lelo oyo to telemi awa c'est grâce ya ba enseignant oyo basila biso basila ko pesa biso ba cours na ba école ba pesa biso na ba université po ezali ko continuer lelo ti na ba génération oyo ezali ko ya yango penza to tombeli bango bonne fête pona mokolo ya lelo kasi tozali na bandeko mibale bali penza bapandi sango tukosula na bango mwa mayi ebele o tokobeta na kati ya plateau na biso bali bapandi sango me bazali plus précisément bayo bazali kosala lisano ya ndembo tokosula na bango na kati ya plateau na biso bakopesa penza makanisi na bango par rapport ya basango oyo bango bamemeli biso mokolo ya lelo. Mais avant tout na présenter bana ya mboka o naza na bango na kati ya plateau, nous allons d'abord lire les informations du jour. Kinshasa, gouvernoral. Les tickets Union Sacrée Daniel Bumba et Diyeli Molangi l'emportent avec 37 voix sur 47 en plébiscite. IGF. Les inspecteurs prêtent serment devant le procureur général près les tribunaux des grandes instances. RDC. 600 jeunes du Kasaï oriental décident de rejoindre volontairement les services nationaux pour l'apprentissage au métier et une formation paramilitaire. Assemblée nationale. L'élection du bureau définitif reportée à une date ultérieure. Sud Kivu. Au moins 9 enfants d'une même famille meurent dans des inondations à Fizi. Kwilu, plaidoyer pour la construction d'infrastructures scolaires afin d'éviter la surpopulation de salles de classe. Kenya Airways décide de suspendre ses vols vers Kinshasa. Ituri, 12 morts et plusieurs abris de déplacés détruits par une tempête au sud de Bunia. Voilà tout ce que nous avons prévu pour vous comme information du jour. Bandeko Balandi, je l'ai dit tantôt, que toali na bapandi sango, na kati ya plateau na biso. Bandeko penza, baako sala, po ete lelo lisano ya ndembo, etalema, pe yokana, na kati ya baitando na biso ya ville province ya Kinshasa. Yango wana, na yambi ya liboso, mwana mboka, Junior Bompema, wali mopandi sango aussi, dans une chaîne de la place. Bienvenue, Junior. Merci Mamelo biso tolingaka mingi masano bande ko bele balingaka pe ko sala politique nyonso za kaka pona ko tia loboko na tina ete mboka ya kende liboso baninga mususu bazalaki batondisaki gouvernorat à travers mboka pona ko tala ba sénateur na ba gouverneur ndenge baza ko bima
biso na ngongo baninga musu baza na etando ya Tata Raphaël baza kotala ndenge pefkini za kobetama ba mususu bazali esika ya gymnase ou ya stade ya police baza kotala basket. Donc biso esika otopone ezali Masano dans son ensemble, football, Masano ya Bitumba nyonso biso tozali wana. Voilà, merci beaucoup Junior Bompema. Toali pe Nandeko John Mbui moko pe ya bapandi sango na kati ya mboka na biso. John boye imala matondo mingi mamelo tomona bino kaka na etando ike mamelo mais lelo tozali en face na yo. Merci pour na invitation na yo quand même. Bosolo mingi ba émission boy sport ezala raté mais lelo lokola bo invité biso quand même to lobelata Masano vraiment matondi mingi. Voilà. Merci beaucoup Bandeko Balandi. Nous allons partager une trentaine de minutes avec nos invités autour de la bango penza Maimatali Masano ndenge balobi bango moko dans l'ensemble parce que si je penza o ememi bango na kati ya plateau na biso ya bosona politique ya li likambo ya liwa ya ingénieur mwana mboka Patrick Mouchamuka ou azali administrateur azalaki s'il faut dire administrateur délégué général ya New Sotem. Mwana mboka Patrick Asiatika biso yatila 2 ans ndenge bande ko bapesi pensa précision balobi ete akufaka kino mokolo ya le 2 mai 2022. Les loto ali le 30 avril, j'espère que il faut commémorer 2e anniversaire naye ou ekotomber mokolo ya le 2 mai soit jeudi s'il faut dire. Yango penza tokosolola na bande ko na biso mais avant tout toyebi ete Patrick asaki na mois passé ebele asalaki pe mois mingi pona mboka na biso tokokota na kati ya mozindo ya koyeba pe alaki nani peut-être na bato bayesika bakoyeba te Patrick asaki mosala nini na kati ya mboka na biso kasi mwana mboka d'entrée de jeu to mekana no s'il faut dire tout enlever na nous les rideaux avec cette histoire il y a ba fermeture il y a ba stade. Qu'est-ce qui se passe avec les ministres ya sport? Fermeture ya ba stade et komi tango nyonso to ebite qu'est-ce qui ebo ça biso penza po bino boali bato ya Masano boali penza ba pandisango oyo bazali plus spécialisé na domaine wana ya sport ya mboka na biso bo pesa biso pene éclaircissement likambo ya ba fermeture ya ba stade et ali nini. Bon, moyen to répondre personnellement ko répondre ko lobaki à Kangi stade pour une raison songolo pakala c'est difficile parce que na banquette obino bosala kawana mais sinon na banquette to ko lobaka kana mokuse kezali motema mabe na mokuse so pour na répondre pour na nini parce que raison mon côté ezali valable ya ko kangaka bastade pour batu babeta pour batu beta bon tant on a zo ba ko kanga bastade wana mingi za stade Tata Raphaël au komona c'est vrai aux ana droit na yo en tant que ministre. Ce qui par exemple au Monique rencontre il y a football oyo ou bien rencontre par exemple basketball oyo ezali ko luka insécurité par exemple en tant que ministre au kokiko pekisa ebetamate mais quand même aux ana donc il faut koyeba à quel moment qu'on reçoit cette décision malheureusement et pas ministre Kabulo au komona etikali donc ba joueur baza déjà na couloir pour ba bima ba kota na terrain oyo ki abisino ke singeleli balobi match beta maté wana ba équipe basi ba sali déjà ba dépense na bango puisque oyebi po moto se déplacer équipe se déplacer ya na stade il faut ko bimisa mbongo ce sont le président oyo l'état songara bango te mais mbongo na bima na poche na bango. Mais tant que par exemple, les joueurs baza déjà na couloir, na WC, na couloir pour bima, yo lobby match ebeta maté. Dépense on a besoin de c'est la bango. Aouti ko sala yango li susu na VM puisque pour l'instant VM pesa kokanga. Raison exacte que non calendrier, il fallait qu'il va kende kotikango na basi kotikango na ministère na ministère intérieur. Donc ba raison oyo ezali ko tenir débouté. Mais c'est juste puisque il y a un ministre a cautionné baninga soit ba obaza na fédération soit ba club. Yango pour l'instant, ba club bazali ko souffrir mingi puisque bazali ko dépenser bambo na bango mais Kabulo azo kanga ba stade donc match ezo betamati. C'est ça le problème. Donc ce qui n'a pas répondre à beaucoup c'est ça que mon thème m'a bien jusqu'à ya
ministre ou azali kolingaka ko torturer ba président ba club. Voilà, merci beaucoup John Mbouyi, ministre azali koluka ko torturer ba président ya ba club mwana moka Junior Bompema azali ko partager même avis que John likambo ya ba fermeture à l'instar ya Stade Tata Raphaël na ndenge pa utkoloba tout à l'heure likambo ya VME na ko partager penza makanisi na ye mais na kolinga na fungola ngoma muke lelo o tozomona eza o babengaka bon nalingi na benga o penza incompétence parce que tango kangeli li na foot stade pour que lelo nenge to sola bo pefkine beta makana Stade Tata Raphaël réseau zani championnat e pefkine sikonde to sola bo beta na Stade Tata Raphaël mais lobby na weekend awa akangelaki lina foot pour na ba match betama certainement azana ba idée o ya na mutu mais on apprend que azo Lucas sauver équipe moko boza en difficulté ya ko beta championnat ya play down eza malamu mingi te lelo oyo ba athlète ya Congo à part boxe mutazo sala ko sala moi ba effort ya ko pesa ba médaille mais baza sous na prestation bien te parce que préparation eza bien te ba terrain ba biloko etongami na francophonie ti lelo non comment au service jeunesse congolaise te tout ça c'est le ministre des sports akanga yango basala nini ba zongisa yango na kati ya ba bureau ba kanga ba kanga evanda nango kanga bongo na kati wana eza na gymnase to bengi ya tennis et table to kokota na masolo wana nde to koyebisa bino eza moko ya ba œuvre oyo mongoi Kondo Patrick Mushamu Katonga et kanga bana oyo ba tennis et table ti ba betaka na ba coin bana oyo ba judoka ba s'entraîner na moi ba basketteur ba betaka basket kana heureusement que eloko la police ya et biloko wana batongeli yango banani mama na ebité soko yoka na sango eloko ba bengi centre ojana ebisi ba joueur ebele lelo soko ke yikuno kokuta poto na nzela na kuna na sima na wese koleka te soki mbule beti kuna mai 20 mai on mona ko batongi banda kwa minene ba infrastructure lelo soki mbule beti eza invivable entretien zéro. Mais est-ce que le ministre a un problème personnel dans l'ina foot? Est-ce que le ministre a un problème personnel dans baninga ou bazali ko entretenir ujano boboto la bango pour le kufa? Je pense que Mokonzambo kana na ponité na na gouvernement il est grand temps. Mais il est presque à la porte hein, de la sortie. C'est pas secret wana ezara Mokonzambo ka yemo toyoka batu basala ba fête avant nomination a sombi déjà bataba mais kombo bimité batu musu balela ba kombo bima. Donc je pense que parlant justement dans ma infrastructure, il faut toloba pe boye que bato batonga kawana ezali bato yo bazali ko accompagner Mokonzamboka. Totel makaka te na makambo ministre sali poza eza soni komona ke championnat munene bapimela kango bisika mais championnat ba o mususu provinciaux ozopesa bango idée ya za nango yemoko ayebi mais lelo to na kawa ya toza na gymnase moko ya munene banda Congo zala Congo mala liboso ba pongiste ba benga bango bongo ba betaka tennis et table ping pong bazwa salle oyo boko abriter même 20 matchs à l'instant ndeko oyo Patrick Mushamu Kamutatonga kiango yewana ndatongi stade municipal ya Barumbu yewana tongi stade municipal ya Matete yewana soki lelo na tronçon oyo ya martyr na palais du peuple batu badindaka te mamelo yebi na kalezaka soki mbule beti ko terne comme le roi bali omona ke batu bakanga même mbisi na kata stade de martyr collecteur wana oyo ya canalisation ya mai c'est l'entreprise New System de tongi yango. Mais le long de tout ça, le monde en boka wana akufa lokola nyama. Ba bomaye, ba tubatanga pe ba komba ba tumususu, ba kota pe makala ba samba ba libéra bango bongo sans problème pe baza kimia na ba bisika ba vandi et Mokonzamboka Félix Antoine Tshisekedi lelo aza ko souffrir parce que autour de lui il y a pas assez de Congolais à bonne volonté ou bana moyen ou ba ko accompagner. Je me souviens tant que que Cyril Bazan a plus de millionnaires congolais. Millionnaires congolais, na mboka, ou bazan a bozui pour atonga Congo na bango. Mais na koka mosoki bazo longola ba millionnaire yango bandeko fo basunga ba pese loboko. Ba longoli bango et puis les kaka kaboye na mboka oyo ye moko Mokonzamboka lobaki état de droit. Je pense que à partir ya ba makambo boye, il faut payer Congo Téléma. Et ça un père de famille
un chef d'entreprise qui a derrière lui toute une pléthore, il y a bateau, il y a foutaka. Ce qui la vie, ça a été fait par assassinat. Aujourd'hui, ça fait 2 ans, jour pour jour, depuis qu'il est décédé. Et puis, bandeko oyo, premier suspect, kotaka prison. Il y a makala, bango nyoso, amkola lelo, baza libanda. Et puis, jusqu'à librement, ndeko John Temuto a contredit ngai. Non, librement. Le problème, c'est que ils ont ça la passe. Et puis, tous ont mis tout dans ce qui vraiment, tous ont la justice, il y a malam na mboka. Pour nanini. Parce que, ce qui, bobimisi batouana, premier suspect, on suppose que justice est kende koluka, c'est-à-dire qu'on continue l'enquête pour na kokanga ba vrai assassin ya Patrick Mouchamuka. Oyo atongi biloko yo ndeko junior auti kotanga awa. Malheureusement, batika ba wana bakenda, mais ti lelo toyebite batu oyo baboma garçon wana oyo azalaka vraiment très important na kati ya mboka et très important pour la jeunesse ya mboka na biso. Donc la jeunesse sportive, bien sûr. Mais, babomaye, et juste na biso, et tika pe bon otilelo. Toke na makambo Italie, tant puisque famille. Quand babimi sa bango, yango tozolo bake, tant babimi sa ba premier suspect bakangaka. L'état bimi sa bango. Mais la famille quand même, puisque webi akufaka na butu, il y a les deux. Les deux mains. Le premier na les deux. Oui, le premier na donc le premier na les deux. Akufa na butu. Mais na tongo nango famille na bazala qui peut quand même bazaki na mawa na douleur wana bazaki obligé bakende ko saisir justice nde bakenda bafunda nde bakanga batu bafunda wana mutu aliboso basuspect wana mutu aliboso bakanga puisque vous savez puisque bakangela na police criminelle non na police judiciaire bon kuna déjà soki bakangio na quand on étali assassinat, bah oui kotika yo bongote. Bah ko transférer dossier na yo na parquet général. Mais na parquet général ne na lo ba premier suspect bah tika ye bongo na pression ya ba konzi. Ya ba makasi ya mboka. Ya ba konzi makasi ya mboka. Bah tika ya kenda. Mais na ko kenda na banquette. Bakena ko kanga na parquet bien sûr ne ba ko kanga ba premier suspect ba mususu wana ba ko kanga donc ba oyo bazala kineti na kati ya donc donc tout le bazali na kati parmi na kati ya groupe bakangi bango procès ça là au moins na instruction na parquet 11 audiences il y a instruction mais eloko moko ceux qui ont tali façon parquet akenda na dossier wana webi et ça n'a pas peut-être à Koufi par rapport à les œuvres parlent. Ce qui est qui battent belle paix bakoufa. Mais si nous parlons de cet homme par rapport à œuvre ya sali, c'est-à-dire après si quand même sourire naba jeune. Mais entre nous, na continuer quand même par rapport à bateau ya parquet kenda na makambo mangu donc c'est-à-dire il fallait qu'il y ait 6 banquettes parquet 6 enquêtes na été azwa kaka dossier atinda mbala moko na tribunal mais na tribunal wana kuna kutunde eloko ya malonga et salamate mutu azalaki accusé ba commissaire partie civile mutu azali kuna ezaki potopoto ndina kusangana te nde baye kutika bandeko wana batika bakenda na bango mais botiki n'y a pas de problème bolobi ki bazali concerné te bango nde babomite mais bolukela kasi famille nani abomaye ti lelo. Mais maintenant, il a été assassiné pour un motif. Voilà. Et le Condé Oyo, d'abord, police scientifique, Amekaka, ko retracé. Oyebi ki na maramba kawana. Avant, il a sur ça, la police scientifique, ça, la constat, il a été dégagé qu'il a été tué par balle. Et puis, Moutabomaye, parce que selon certaines sources, on a tenté d'endormir la famille pour dire qu'il a été tiré par quelqu'un de l'extérieur et tout, mais les études de la police scientifique, il a dit que Moutabomaye, Azalaki na katia mutukanae. Ça c'est de 1. De 2.
Mais c'était démontré non sous blanc, on a retracé Batunion sur Babenga Bengane jusqu'au dernier endroit avant qu'il ne fasse qu'avant qui ma vidéo est bima, ma vidéo na lelo et puis que bakenda oli musayango. Donc batu oyo bazala na ye ba mona ndenge baza ko filer ba monana nesika suka bazalaka et ba monana mais bango nyoso wana na kotanga bakomona bango te parce qu'ils ont déjà été cités et même incarcérés en prison kangama des mêmes personnes qui étaient suspects. Yo ko imaginer que Mamelo Abimaki ozu problème moto o ya yebi ke ozu problème avec John Mouinde konayo azana voyage. Olia benga moto azana kisasa azo benga yo posala na incapacité à kokoma à l'heure. Mais na bolingo nzambe ya moyo o ya bengaki akataki ne voyage. Moyo ya c'est que le ko nga nazo voyager yo kokende te tikala po bana bazali abengi babisi tenga naza kisasa naso ya maele sidia comme le explication le rôle la loba ki bazana ngali mana moyi a commis sur place. Est-ce que yebi ke lelo ndenge tozolo bana wana bana ya moyi babotola bango lokola bana ya balabala bakuti bango ka école bazali na kati ya mutuka ba jona mutuka ba yana mutuka fourrière bana na image le cas na bana na kati ya mutuka ya fourrière bakeina bango ti lelo sika bana baza bana ibana raté toza na mboka nini o to benga état de droit ngai na belela kana likambo toujours mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi j'ai assisté na ba recoin ya mboka comment est-ce qu'il avait été élu. Congolais a voté massivement Félix Tshisekedi, il n'y a pas de débat dans ça. Parce que tu témoignes à Ebolingo na biso, tu l'as dit c'est que yoza mwana mboka, yoza oya biso. Comment la kokole la raboité? On le qui état de droit, yomo le qui que il faut plus de millionnaires congolais aux qui pendant la poste au travail na ba étranger. Mais ceux qui bazar au longo là ba millionnaires au bateau, ba congolais faut ba accompagner na habiter. Est-ce que bateau na bazo travailler pour eux? D'abord, est-ce que ces gens travaillent pour le chef de l'État? Quand vous éliminez quelqu'un qui a construit des édifices, Nkolo Robeta tourne à gymnase, il y a francophonie, il y a Britaki, salle, il y a tennis de table, Nkolo Robeta tourne mamelo au Kanisane tout ça n'existe ça. Babilo quoi na tout ça comme on aura au Égypte, au Poto, no moni bilo quoi na. Mais ce qu'on moni c'est du world. Et ça infrastructure il y a l'élo moderne, il y a l'élo. Muto a tongi stade municipal, Muto a tongi à Longoli martyr, on a parlé du peuple. Na situation à Kodinda, mais ti lelo ba futa na bambongo na été. Bambongo ya ba stade municipal. Ti lelo. Eza na batu moko ya makasi na mboko yo, bango ba la kaka, bango ba kanga kaka. Bango parce que bango pe baza na kati ya makambo wana. Junior, ce qui ndenge bolobi tout à l'heure que Patrick Mouchamuka a salaki makambo ebele pour la République par rapport à la construction ebele au outiko cité au atonga ki stade municipal ya Barumbu pe ya Matete pe na kati ya stade de Lenga bongisi penza place ya stade pa Kalemi le Lenga pa bongisi pona lisano ya tennis kasi mwana mboka soki asalaki misala ya kitoko pona mboka pourquoi baluki ko étouffer ba raison ya linini ba raison ezali extra professionnel que nous ne pouvons pas étaler ici mais moni balobaka muto akobuma ezaka muto azolia na yo ezaka muto azalaka pene aki na ba ennemi ebele yango tango bakendaki na police judiciaire to silisa suspect ya liboso oyo bakangaka eza yende muto ba message na ye ezalaka na kati ya téléphone ya moyi que yo ngana otokosuka kabo normalement na ebité justice moi tembe ande ko sala na ba misalo mwana mboka Patrick ande ko sala nazo misayo ke za mutu musala mutu ya musala ke za mutu ya pene eza mutu ya pene eza mutu ya pene eza isi atanga makapela na justice ko bombani omoni problème eza boyo mboka oyo eza ndenge mais na ebisio eza lokola ozuli waka na kati ndako na yo moko ozuli na bosolo te ozuli na reportage ozuli waka lokwa na ndako na yo moko oza mama ozo comprendre mama nazolo ndenge mo ya zo liwa mais biso loko tobelaka matin midi soir on a attristé des familles on a attristé mais on a même rendu pauvre le pays la nation c'est une valeur
oh ba botoli Congo eza valeur mwana mboka o mutu esalaka atongi kaka na kisasa te atonga ebele na kati ya mboka o normalement liwa na ko za liwa oya bato bakangaki kuna bazwa ba audience foraine mais pourquoi ba bimisa bango ba koma ko menacer ba dénoncer siko ba loba pour la bato ba boma mushamuka bazape na ba parapluie na bango basimba na bato makasi o ba lekina loi ya mboka bolimbisa na loba. C'est ce que nous sommes en train de constater, ça fait mal. Bah exiger bah bimisa bango de peur que bah robimisa parce que c'est que comment déjà musika ta robima na ba audience asuka na makala comment benda c'était chaud maître Igo que je salue les collectifs maître Kabengel basala musala ba coincé batouana même les juges mais comment benda il a été éclairé dans sa religion et comme il a non bande ko balobi bon en tout cas biso to kufa biso monté il faut to la vérité c'est alors que ba bimisa prisonnier on a ils étaient au nombre de 7 ou 8 je crois. Parce qu'ils étaient prêts à vomir la vérité. Tozana mboka nini oyo mutaboma pe n'est capable de postuler. Tozana mboka nini. Je pense que chef de l'État, les magistrats suprêmes ya mboka, pas dossier monsieur il faut se saisir parce que bato bazala rapene pene ba l'équipe so makasi. Ngaso na bimika ka rolo tanga. Bato bominga lelo. Juste chancel même balobaka la justice de Dieu yana. Et puis makambo est là Maroc. Na Canouana, Maroc on dit mais il était. Maroc c'est la meilleure équipe pour l'instant en Afrique. Mais à Longwa Tongo na Cannes. Car rapport ça là Congolais mon mabé. Bah belé justice de Dieu yana. Voilà. Yango biso to lobby. Ce qui justice à Congo salité, la justice de Dieu yana. Souka kaka baroza dévoilé. Voilà, merci beaucoup. Souci oui. Moi l'amboka Patrick à Sala. Pourquoi vouloir étouffer ça? Tozoli na nyonso wana tala pere tozanango au-delà ya ce que j'ignore auti ko énumérer ao mutu wana ndenge zoloba evre belé atongi ba stades municipaux ndenge tozoloba gouvernement congolais atikala ko futa mbongo na été gouvernement congolais azana plus de 3 millions. Vous pouvez citer quelques-uns, il y a ba réalisation na tozana stade ya municipal ya Matete na Barumbu tozana oyo ya Barumbu ya stade nyonso wana ya ona bambongo na ona efuta mate stade o wana ba stade wana mbongo na bango na efuta mate moye ya kenda sans alia mbongo a construire babomi ya kenda mais famille na ye bazana kati ya regret olongoli wana toye na stade de martyr bozana ba colonisation oyo tolozo ba collecteur d'eau wana jusqu'à présent gouvernement na efuti bango mbongo te ozana gymnase oyo eza oya tennis ozana Tata Raphaël mbongo na bango nanu ba futité c'est-à-dire non seulement ba perdre ndeko na bango akei mais mbongo na famille wana a récupérer et le côté tokata na justice tokoki koloba tout ce que nous pouvons dire Patrick Mushamuka ako sekoka lisusuté à sa kei mais quand même pour na ko soulager tant soit peu cette famille, mais que la justice soit rendue. C'est-à-dire, non seulement famille na bango, non seulement famille na bango, mais tous les sportifs, oyebiti lelo, lokola mbongo et futa mate ou tozoloba awa, ba jeune oya matete, ba utilisera stade wanate, ba utilisera terrain wanate. C'est-à-dire, on a pénalisé, même le jeune oyo, il faut pas utiliser, puisque moyen yepe ayebi sabana wana boya kobeta ezate po soki e baby l'état ekoya na mbongo na yo yango bon ça de c'est l'état ko ayi na mbongo zo mbongo no yango pesa biso stade et que stade est en mauvais état yango moni moyen pe ba pesa bana wana ba pesa ba jeune ya matete accès au quota ezate maintenant c'est la jeunesse qui souffre oye na matete ndenge moko oye na Barumbu ndenge moko yango tolobi mutu wana mbongo bufuti ete bobomi na kobuma famille na ye na minute bana na ye pe wana ba neveu ba nièce na bazo mona na place ba ibi place bazate ses propres enfants ses propres enfants étaient enlevés na école na Lupio alors tokoki ko continuer na torturer famille ya boye ndenge nini tokoki ko continuer na torture ya boye ndenge nini yango tozali ko magistrat suprême seul Félix Tshisekedi akotata quand même likambo yopo
Trop, c'est trop quand même. Mais famille, un entrepreneur. C'est ta porte na ministère et sport. C'est ta porte. Mais sinon, le problème aussi est à niveau. Mamelo. Stade municipaux. Bo cité Barumbu, bo cité Matete, bo bia sala ki pe musala makasi. Na kati ya ba stade pe na Martin na biso mo. Oui, na vraiment. Siko. Kabula sala nini? Kabula sala nini? Makambo fa sala salité to tout le monde. Bien c'est net likambo ye ako côté la wapi. Ako azan place à côté la té. C'est pas quelqu'un au moni. Mais il peut te raconter des situations par exemple pour le stade municipal ya Matete. Au moni motema ya mawa. Moni motema ya mawa onenge tozo betali solo oyo nenge ngai na yo toyo ki pasi il faut totika la na batu ya bongo to solo laka John totika John oui pardon ako sala ke ozo maloba bomba c'est moni le solo oyo directement impliqué za ministère ya ITP na ministère ya finance les dossiers nous sous thème est bloqué na ministère ya finance babo ya kayango parce qu'il y a bato basala kakuna bazana bango batamakasi bakanga kayango à chaque fois qu'il y a mouvement au lingis va foutre nini nous aujourd'hui nous devons saluer quand même la bravoure l'intelligence et l'esprit managérial. Il y a papa Gilbert Tizung Ouazali grand frère il y a Moui c'est lui au fait qui tient parce que après lui bakangi sous-oublié bakanga grand frère il y a Moui les informations te peut sauter à Kendara prison pour des faits, pour chercher à étouffer des faits. Mais aujourd'hui, c'est lui qui se bat bec et ongle. Ils ont préfinancé tous les travaux. Il y a jeu de la francophonie. Tous les travaux. Jusqu'au point que Sili, Nyoso, va préfinancer. Zéro. Le problème, c'est le ministère des Finances. Le ministère des ITP. À comment la finance, les pauvres, notre aîné Alexis Guissaro, à comment à maintes reprises. Il écrit avec des preuves que non, voilà, bateau va exécuter Misala, Talabo, avec des preuves. Mais comme il y a Nakatia ministère ya finance, c'est eux qui bloquent. Bango de bazar d'information à tout moment. Ceux qui mbongo ngebima baliki dakuna. Bango bako zombongo te. Vous imaginez que excusez. Mais likambo on peut un ministère à finance à chaque fois bloque les dossiers. Ba libérer ba entreprise sous. Bato bako tia motema te on est collègue la procédure. Bato bako tia motema. Musale mona ni. Bana bako mona na te na mokili bana esika bakie banite on est boko kanga. Musale mona misu. Imaginez que basali musala ba fouti ba entreprise mususu mais nous souhaitons une fois à toka. Pour balingi copé ça a été. Jusque là à ta 0 francs et bimana noté. Non, t'es quand même tous à reconnaître. La francophonie. Ndambo bima. Il y a bon dima peka zali. Bien fini ça mon ndambo te. T'es wana po ezala qui urgence. La salle Lyon Musala, il y a 250 000 francs. Au footing à 3 000. Na sepel. Na sali Musala au yaba stade municipal. Ça date de inauguré stade douana sous Denis Kamba. 2016. 2016, oui, 2016. De l'inauguration, le premier ministre s'appelait Matata Ponyo Mapan. Qui non a Mukola. C'est 3 700 000 quelque chose. 2016, donc 8 ans, s'il faut dire. Jour pour jour. 8 ans. Si ils ont essayé de ravir le stade. Namakasi. Mais lui-même étant vivant, il s'est battu, il a récupéré ce stade. On a ravi le stade presque. Pour la nini bamaël et ma bébongo yakuluka pour décourager les Congolais de bonne foi. Donc, bateau il faut pas où mais là gérer et ça bateau yo 300 millions et les cas qui n'ont pas assume ma pango. Bateau yo 1 million, 10 millions, mais bateau yo bakotonga. Maman yebi na francophonie toyambi la communauté francophone. Ils sont passés par là. C'est une fierté pour le pays parce qu'ils n'ont pas été déçus. Et ça a été une francophonie vraiment en termes d'organisation. Moi, mais ce sont les Congolais qui ont construit. Dans des pays où le Penza qui non, Batou Balingara Mukonzamboka Balingara réussir à ça dire. Parce que Batou Basara Mama Bongo, Bazo Samokondi, discours devant la population, devant ses électeurs. Ceux qui Bazo batté. Vous bloquez
Tout ce personnel qui a travaillé, parce que le lot de l'entreprise a commencé par nous ce thème. Baningo balala tout parce que les travaux, les exécutions des travaux, il y a francophonie, là où ça malheureusement chinois, nuit et jour. Ou là la tête, bon là la nini, Félix Tshisekedi a roulata, Kakinae a roulé la bino parce que c'est son honneur, c'est sa tête. Et quoi de plus normal? Il était engagé devant toute une communauté de la francophonie, après qu'on a été chef de l'État au Soni. Les Congolais ont fait que Mokonzi Mboka Yoka Sonité, mais bien sûr, vous l'avez dit, Congolais, on a là, bon, commissaire Bangoka, Batumoka, bon. Donc ce n'est pas normal, ce n'est pas normal. Donc, Bato Bakoy Kozwana Mboko, et ça, Bato Basaka Moussalate. Bato Basala Moussala, Bazana droit et l'autre côté. C'est ça normal. Voilà, merci beaucoup, Junior. John. En tout cas, na message Nangaï, Ezara Moko et pas chef de l'État. Consoler quand même famille Oyo Baravir Ndekona Bango, Oyo Tilelo, Batoyo, ba suspect Batika Bango, Bakenda pour na tribunal à Loba, Bazaba innocent. Mais juste pas une obino pour constater alors il y a procès. Innombrable. Eza ebele makasa d'abord ibanda ino na parquet, il anditi na tribunal puisque parquet soka salaki musala malam. En tout cas, il faut qu'il facilite le tribunal. Ba preuve eza ebele. Na pese exemple. Junior auti ko ebisayo nani auti ko ebisayo nani makambo ya police scientifique. Rapport na bango na médecin légiste. Mais rapport elandande na parquet. Or en principe l'enquête il fallait qu'il parquet à ça mais malheureusement ils ont na tribunal. En fait, ils ont établi les rapports avant tout mettre c'est-à-dire Moussala et Salama bienté. Yango espèce ça flou na tribunal pour le baké bateau na bazaba innocent. Mais ce qui peut aux autres oh yata ya mouké mamé le seul va bétro li solo d'une manière générale. Les arapos tant ils a mouké mais ce qui va bétro li solo wana au mona que ceux qui osaki kaka juge au mona que bateau bakanga ki wana bazaki impliqué bawe ko kanga bango. Alors chef de l'État a soulagé famille au justice et ça la moussala nango procès si la nango procès si la puisque na tribunal a libéré bato mais famille et kenda na appel le ko le bakena na appel yango nde tozali kozela peut-être na appel moi et loko ya malonga e ko bima soki tribunal a tiki bato wana mais baluka quand même baluka bato babomeli bato quand même ba congolais bato babomeli bato tata na bango o babomeli bango petit frère na bango patron baluka quand même toyeba. C'est monsieur qui a travaillé pour la République, qui a construit toutes ces infrastructures. Nani abomaye, c'est le que tu as yangwana. Alors, chef de l'État a contacté Likambo Oyo pour que a soulager bat. A kolamukate na uti kolobango, mais quand même ba soulager famille wana. Oyo ba ebité bana na bango bana ya dofe ya moyi. Ba zawapi ba ebité. Et le que tu as yangwana. Raison pour laquelle ndenge tokaki na mercredi lobby mercredi bazana porte ouverte journée porte ouverte ce qui est prévu par rapport à la célébration deuxième anniversaire deuxième anniversaire il y a d'abord pour demain la journée porte ouverte ils ont une activité belée à commencer par le dévoilement du buste à Moui na Isiko ya Moussala Pasali moi représenter mon œuvre na Avenue Victoire na Avenue Victoire na Avenue Victoire musikate na Isiko babengaka millionnaire en fait musikate na district ya Kalam shop mon ezara entreprise mo ya télécommunication donc vraiment quelques mètres musika mingité ezali wana eza bongo bakobanda bongo na dévoilement à buste après yango bandeko bako kota na kati ya bus direction Matete ezali esika oyo il faut qu'on visiter parce qu'il faut qu'on visiter ba ouvrage ya Moyi il faut qu'on d'abord na Matete pour na kotala stade municipal ya Matete ndengeni ya sala yango ezape vraiment na ba standard moderne ils en bon état jusqu'à présent ba kolongwa wana direction stade Tata Raphaël esika oyo kosinga pe ba visiter gymnase ya tennis étable ce qui colongo après stade Tata Raphaël direction stade des Martyrs pour na kotala biloko ebele soko koti na maso
Stade de Martyrs, comment la banzela, comment le quartier, au côté Bobimi, beaucoup mandenga mutuka, c'est l'entreprise New System qui a construit ces infrastructures routières. Na Stade de Martyrs. Après, ils allaient payer du sous na collecteur d'eau, ou canalisation, ou lelo, et ça, et Bikisa, Barumbu, Kasavubu, Lingwala, Bandalungwa, parce que c'était grave. C'était grave. Na Kinshasa. Ce qui m'a bêté, c'est quand on a mis le rôle de Katana Moutoukate. Kune daki, ce qui m'a sili, na kata Stade de Martyrs, sur baki kanga bangolo, baki kanga, mbisi pena mine, na habité sur la bonne vidéo en athée. Mais avec l'expertise, il y a nous ce thème par le regretté Patrick Mouchamouka, hémorragie on a déjà, et Katana. Après on a point de chute, ça bongo, na stade il y a Barumbu, Oyope, et c'est comme un tunion sur Barokuta na wana, ce qui est sili. Moi, message, il y a DG. Il y a DG Gilbert Zungu Azalibongo Lelo, l'actuel patron de nous système. Grâce à son manager, à son esprit managérial, à son management, les entreprises ont tenir cap. Et puis, Batouba Kanisate, qui mité na bango, ne comme ça, chômeur. Il y a quelqu'un, un homme de Dieu, qui tient de main de maître cette entreprise et bana o baza bandeko baza ko sala wana baza presque quand dans la même condition nzamba baza ko sungaya azo pc sagesse azo comme entreprise comme il se doit bon oya mona ko bunisa musala nzambe asaka musana kutana na nzambe biso to ko bunana bangote la justice de yana mais ceux qui connaissent le 3 le 2 il y a rien comme activité. Non, il y a pause, il y a un petit intervalle et puis le 3 mais c'est abongo en mémoire ya moyi na après-midi, à partir de 15h, 17h. À partir de 17h, na Notre-Dame, na Sacré-Cœur. Sacré-Cœur. Donc, clôturer l'activité, et puis, vous avez suivi na moi, message, moi, le sambo, et puis, c'est quelqu'un qui aimait vivre avec les gens, qui mangeait avec les gens. Moi, kek, moi, ni au Kabola, et puis, pour cette année, ça sera ainsi terminé. Tu remontes à la Maramsoussou, mais tu sais que tu as mboka, kolela na libota ne leki makasi, kolela na libota. Si les lobazo le la kaka ne kona bango, mais il y a possibilité le roi John Mouya Lobi, il y a pour cicatriser pas totalement, mais un peu la plaie en payant. Banyongo ya bandeko wana etikali ya entreprise wana bafuta bana mboka o bazo sala musala bana na nyoso bazawa na ba papa ya bana les travailleurs en fait les lots ceux ba musala les até ba koma ba l'un des criminels les autres ba kokoma ba kuluna mais qu'est-ce que nous sommes en train de préparer contre le pays? Je dis pas on prépare pour le pays, qu'est-ce qu'on prépare contre le pays? Quand vous cherchez à rendre les gens des chômeurs, vous instaurez l'insécurité, plus d'insécurité dans un pays. Parce que plus il y a des chômeurs, moins il y a la sécurité. On va vivre en on va foutre en réalité. Mais on va quelque part, ma mère, la zone, la tout cané, tort. Na zone, ça pas ma mère, ce qui a résisté, n'a pas mis pour la soirée, on a besoin. Mais ceux qui, Congolais, sont à quoi naé, ne siga salaka. Aébi que ceux qui n'a commis moi 3 phrases, dans la tiki, ma mère, la paix, ça na fin du mois, foutre moi quelque chose de permettre na foutre ndaku, na laisser moi si na bana. C'est bon. Et puis, bah tout va occuper, bien na ba fonction na bien minene. Mais bino bonika congolais yo soko lekito senga yo soko lekito landa yo presse boss alors que ngai soki na sali na kwa na nga na moi mayelo na za nango na kokipe ko vivre na ndenge na ngai na créer pas indépendance. Donc il faudrait que la justice soit faite, soit rendue bato ba boma mouyi ba kangama effectivement. Mais soki pas justice à Congo et salité ya nzambe ko sala. Mais au moins bandeko ya finance libérer les dossiers sous thème de sorte que Batunamatuba ça l'a remis dans leur voilà, droit. merci beaucoup. Et les soucis, ils ont jeune, il y a Barumbu. Il faut pas utiliser Bastade. Mais pour pas utiliser, qu'est-ce qu'il faut? L'État peut s'en bon. L'État fout bongo. Entreprise nous sommes à zongi seli bango, à pesi bango clé na bango. Et puis les jeunes, betabal. Ceux qui osent na Barumbu, za sous na terrain. Parce qu'il y a na terrain qui a moko wana. Bamena Olsen baza na terrain moko. Mais na minute ba jeune yakuna baza sous na place ya kobeta balete baza obligé ba kende soit na ba lingwala kutu terrain pe za pe sous c'est-à-dire donc jeunesse kuna donc baza vraiment abandonné alors qu'il y a un stade construit. Mais qu'est-ce qui manque? Bozwa quand même ata mbongo bo futa ezaka na tongo détournement midi détournement
mais oyo bazolinga ba détourna kaka wana est-ce bokoki kozwa ta ndambu te donc botina mutu na bino peut-être junior détourner bon junior détourna te bon ba komo na bango andi ba détourna wana bozwa ta ndambu boyi kofuta entreprise mais na mutu na bino bobi ba détourner mais quand même bofuti pona ba jeunesse wana bazwa ba utiliser OK na matete batterie malonga ezate mais ce qui aux ba stade wana ezali construit donc ils appellent na ba norme vraiment ba norme ya malamu mais bopesa quand même ba jeunesse wana stade wana mais pour na kopesa bango il faut kaka bofuta mbongo na bango c'est ça message oyo na wi koloba na chef de l'état na côté à finance et aussi justice et ça là vraiment musala nango batu oyo babomela batu ba congolais oyo vraiment donc congolais oyo asali musala makasi en tout cas ba monana John moi motuni asuka porte rosala ouverte à tous na habité awa ba stade ngo et ali na barumpe ali na matete donc bana ya matete bakoko ya pe ba visiter na bango sans problème ou bien c'est juste un groupe restreint. Les stades en fait ça en fait ça c'est l'activité comme bizabou bato bakozala bakolongwana na famille à partir et si il y a point de départ des bon porte ouverte en porte bon mamelo so ça les portes ouvertes ah on va découvrir solo TV chaîne de Gonabso Israël Mutumbo et banda botou est-ce que ça sera non ici par exemple porte ouverte pour na élève à lycée Bosangani peut-être pour na journaliste pour na c'est toujours ça se passe toujours comme ça mais bandeko oyo bakozala na point de départ bakozala na bus bangonde bakosala ata mwana moya matete so alinga tia mwa liso mais mwana matete ba peki c'est na point de départ mais il c'est pour que ceux qui bandeko bamoni ki bako peut visiter na bango mais bon il y aura pas de problème hein, il y aura pas de problème il y a pas vraiment trop des mesures ceux qui n'est serré mais tout l'inde ordre parce que c'est lui qui est décédé c'était un monsieur ordonné makamuna enyo sauf ça la mara toujours dans l'ordre voilà tous les plaisirs étaient pour nous de vous recevoir Junior merci Mamelo Junior et John j'espère que message nabino et qui acquis des droits ata bobo IP ministre du sport a intervenir pour longwa vraiment intervenir et le ko za makambo za mingi intervenir bilan na ali fiasco mama na ngai mama na motubo omoni bref Kabulo mwana kabulo toyebaka na etando RTNC koleka ko invité comme ministre du sport comme intervenant est-ce que que comportement na ko kangela pe ba journaliste zela ndenge pe abandaka koloba comme journaliste est-ce que nini ope alingaka pona peut-être secteur ya sport et kende liboso lelo soki bino moko bapandi sango ya domaine ya sport nenga za cause la kangeli biso pe paporte biso wa journaliste témoin à sauver peut-être parce que il n'y a pas ezana mutu a critiquer ba ministre ya sporté journaliste ou a critiquer ba ministre ya sport neti kabulo biso banso tolanda ya bolanda non siko tala makambo ya ça donc ye kaka apparemment c'est juste pour ses intérêts juste pour ce au mona mutu azolandela bon selon cabinet na ye batu balimba voyager ba journaliste il faut ya kolandela il faut na cha mutu acha donc il est dans tout yemo mutasa la baliste na ba ko kanga stade yebisana Paris na tata mokunzi ya boka mais toka ipe mamu ya mbongo moko bima ya 200,000 lao ya pesaki ba supporter congolais ya diaspora na report ba kanga ki voilà merci beaucoup en tout cas merci à la technique Hôtel Saphir, un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24h/24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté.
Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune de Kalamou. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, Beau 4, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.